Ah, yo kaka moto ozali na bana bayekolaka biso pamba. Donc vandaka toza na likambo te. Meme soko bandimi mpo to bozala esika moko, eh eh, bango baza na esengo kozala na yo esika moko te. Yo mpe okomi mawa mawa. Ah, yo mpe bandi kokamata nkanda. Likambo nini oyo? Soko mwana na ngai akufi, ngai na bino eh, tokotala. Tokokuma mosika. Bango mpe ba durcir position na bango. Sika sikawa mwana oyo a moyen ya kotelama lisusu ezali te. Papa, sengela ngai ba ndeko na yo pardon baya. Tata okimi mbangu okei na ba ndeko na ngai pardon ofukami meme. Kasi bango position na bango ezali negative, bandimi te. Banda tango oyo mama mobuti atali mwana pasi, ba ndeko ya mama bakoya semeki mwana na biso akufi na ba ndeko na yo en tout cas okotalaka soko likambo nini biso kosala yo. Tata aoki menace ya ndenge wana akei na ba ndeko na ye. Bandeko na ngai, naza koloba na bino, soko mwana na ngai akufi, tokosila. Oka nanu likambo ntango oyo, ale Nzambe moto asimbi biso, pamba te tokosimba makambo epai misato. Loboko oyo tata asimbi, loboko oyo mama asimbi, Nzambe asimbi moto na ye, pamba te ye bobandeli, ye mpe nde suka. Sikasikawa mwana oyo, ah, bakei na lopitalo. Na lopitalo ba bandi kosalisa kisi yonso bakopesa zero. Ah, bokamata mwana na bino bokende kolokela ye lisalisi esika mosusu. Desespoir total na pa ya papa na pa ya maman. Mama abandi kokonda, papa mwana mobali abanda kobunda kaka etumba, kasi ye moko mpe abandi kokonda. Pana nini? Espoir na bango ekomi dejà coupe na mwana oyo batiaki motema, universitaire, docteur en sciences politiques administratives, docteur en ceci. Mwana na bango ah, batala moyen ya kolia lisusu, kotumbola loboko ezali lisusu te, bapesa ye eloko moyen lisusu te. Mwana abandi kokonda, tata automatiquement solo ye moko mpe abandi kokonda, mama automatiquement abandi kokonda. Mwana wana kobela, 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 kobela. Mokolo mosusu bandeko ya mama bango balobi, ah biso yo mama yo ovandi kaka boye, mwana oyo azali kokufa. En tout cas mwana oyo soki akufi, yo mpe ndenge ozali kobouge te, nakanisi ibani secret na mobali na yo na makambo oyo ayibi te, babandi kobimisa na yango, ye mpe abandi kokoma nerveuse. Eh, tokende na ndako ya nganga. Bakei kuna, ah, enfin toyebi te, kasi etala nano, tala nano, tala nano. Bapalangani na ye na mobali na ye na kati na ndako, koyokana lisusu te. Mpe bandeko na yo, soko mwana na ngai, ngai mpe nakokenda. Batata, pamba te moko aza na likambo, eh. Donc mama kaka na tata Nzambe bato basimbi mwana oyo, babundi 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 bo aye mokolo mosusu na tongo boni mwana na biso akufi. Mpo na nini mwana akufi? Tata atiki mama na ndenge na koswana oyo bango baswanaki, mpamba te mwana oyo bazwaki ye na mpasi. Eh bien, mwana mpe ndenge akufi, mpamba te atali kuna, tata atiki, mama atiki. Oh, kasi nani akosimba ye lisusu? Azali te. Ajungisi ye esika tokolongwaka. Tata, mama. Ntango mingi nakomonaka mawa soko mwana azali kobela, ntango mwana azali na mpasi ya solo, mama mposa na ye nde akamata maladi wana azali na mwana, azwa yango ye mokolo, pamba te ye mokolo akoki koloba nazali komona awa mpasi, kasi mwana moke mpasi te. Bobandi ko deviner, ah tokanisi panzi, ah tango mosusu libumu, ah tango mosusu makanisi matamboli emakomisi yo mosika. Mwana ye wana Azali kolela, azali kosala nyonso, moyen te. Ah mwana na biso, moyen ya koyamba mpasi wana eza na moninga ezali te. Mpo te toloba na bino ete solo moto azali Nzambe. Moyen ya kokamata maladi eza na ndeko na yo oubien mwana na yo ezali te. Liberte na moto. Donc malamu nde toluka nzela ya yeli monene monene tokumisa Nzambe na biso. Tata na mama bango basimbisi bango bele kosimbisa. Simbela ngai ye mokolo na ya nalingi na ye kozwa yo. Soko mpe bino bolingi te botiki ye ngai najongisi esika tokozongaka. Donc ezali na biso mpasi awa na kati na mokili. Ya solo naya kolia bino tango mosika kasi namoni yango ezali necessaire. Lelo oyo balobi ete biso tonga lingumba ya suka. Kasi na 1921 batunaki kasi yo papa ozali kokende otikili biso nini? Akamati bele mokanda mwa Nzambe atumboli yango manso mazali na bino mpusa botala awa na kati na mokanda oyo. Ya solo, tozali kotalaka, tozali kotala lelo balobi ete eh, likambo bino boza kosala tomoni yango nano na mokili te. Bamondele ebele baye bango balobi ete likambo oyo tomoni yango nanu te. Tozalaki kondima te nde solo le Saint-Esprit est présent parmi vous. Tondimaki te, mais tomoni nde solo bino bato bozali kotonga lingomba ya elimo santu. E kasi biso bato na ndako tozalaka na biso ekomba. Lingomba na biso ebutami esika na nzube, esika mabanga. Donc ekokaki nde tookana, nde tozala na bolingo. Biso tozali kosalaka mosala mpo ate tomibatela, kasi tata alobi, ee bana na ngai, bobanga na bino te. Mais vraiment likambo eza kosala bino mpasi, ngai naza komona yango mpasi te. Ekesa motima, tambola kaka bele ndenge balobaka na lingala eh, na Kiswahili polepole. Tokenda na biso mbangu mbangu te, pamba te soko tobandi kokima mbangu toleki ye eh, toke kobeta mabaku, tosali demi tour. Kunzulu ezali mboka moko monene monene, mboka ya Papa Simon Kimbangu. Batie bakisi ndenge na ndenge na mboka oyo. Ngai naboyi, nalobaki yango mbala mosusu awa. Batie bakisi ndenge na ndenge. Eh, Nzambe azali kotala. Alobi na ye na likambo te. Mpo na nini? Mpo na liberte oyo apesaka biso. Balobi na biso toteya. Bobeta bato te. Ah, ngai mpe nakobeta moto nakokoka te. Moto asali likambo, ah, asengi bolimbisi, nalimbisi ye. Sino ntango mosusu nakoki kozala nde moto ya kosilika kosilika. Kasi na kosilika kosilika ekosalaka nga mpasi soko nasiliki, ah, epesi bino retard. Yango wana mama Mwilo aza koloba meme na ye mwasi na ngai mama Mfuma Longo, eh, soko omoni asiliki, eh, fukama noki noki osilisa likambo wana. Soko alali na yango ekomi na bino mpasi. Yango wana ngai nalingaka kosilika te, kasi makambo mosusu makopesa ngai mawa. Na Kisasa tosali mosala moko monene. Nakamataka ba zone nyonso tout na Brazza bobenga ba commune kasi biso tobenga ba zone. Nakamata ba zone ale oyo mabele na bino wana ya bino wana ya bino bango banso biso banso tokiti na plateau de Bateke belema mouvement ale oyo ya bino awa GTK, awa dirigeant, awa ex-lopori, awa Angola, awa bango banso bazwaki bilanga. Basalaka nini? Bake kolona biloko nyonso. Sika-sikawa, ntango biloko bikomeli, ale bongana kolongola biloko wana. Réponse na association ya mama Mwilu, réponse ya bamama: "Hey, papa, soko biso association ya mama Mwilu, bamosusu, soko biso badirigeant obie bajeteki, me tokangami wapi na autour de papa Simon Kimbangu? Bilanga ya papa Simon Kimbangu yango kaka ya mama Mwilu, yango kaka mpe ya badirigeant, yango wana kaka bajeteki biloko wana. Biso tokoki kolongola soko toteki, topesi mbongo kuna na centre, pamba te ezali ya biso te, ezali ya lingumba mobimba." Bamama bazwi likambo. Ah, mama kako, papa, tala, likambo eza na biso ya urgent. Atuna na bato oyo basalaka mosala: "Mbongo boni eza?" "A, toza na 50 000. A, toza na 30. A, toza na 15. A, to..." "Ale mama, osengi boni?" "A, nasengi boye." Babimisi, bazi kosala mosala. Badirigeant bazwi likambo: "Papa, toza na likambo." Makambo wana mpe bakokokana na bato banso te. Lingomba bakoyiba yango te, kasi bato bakoyiba yango baoyo ndenge to balakisi biso bagestionnaire bakangani na papa Wanzongasa na Saili na papa Wayolo. Mpe mosusu bakoki kointéresser papa Nkimu, me bamosusu bakoyibaka, nayebi te. Mpa soko bakolobaka na yo, bakoloba na bango te, pamba te tosengi nde ezala ndenge wana po ate bookana biso. Ezali moto akoyibaka secret na ye, ezali mama Kaku nakona na biloko bilungwi. Mama Justine, ye azali mwana mwasi, kasi ye moto akotambolisaka bango kuna. Mama Justine akoyiba: "Ah, mbongo boye ebimi mpo na mosala boye, eloko boye ebimi mpo na mosala boye." Mais po te bato mosusu bayiba yango, eh, eh, ezali secret na bango. Ngai bakoloba na ngai. Donc vraiment, kokabwana ekoki kosalama te na mama Marie eh, na bamama Justine kuna na plateau de Bateke na badirigeant. Biloko mingi solo tolonaki, manioko epoli ti ntango oyo, ezali kopola kaka, pamba te oyo 150 hectare ya manioka, ndenge nini ya kolongola bango bango moko? Ti lelo manioko wana mingi etumbami na moto mpo na bolingo. Donc malamu nde tozala na bolingo, malamu nde tozala na bolingo. Mabele monene oyo eza na biso bamama, pamba te bino bato c'est-à-dire bokoyibaka te. Ntina nini na bandako ya Nzambe nyonso okenda kokutana bamama ekoleka batata? Et puis soko tokoki kotala na Kisasa, tozalaka na baéquipe badirigeant, esika na bango bakotiaka makasi ndenge na équipe ya mwana classe ya solo, bakokokelaka ye mingi, pamba te ye azali koentraîner bato. Moto alala pongi, eh, eh. Moto afanda na ndako na ye, eh, eh. Il faut ye moko akendela ye: "Eh, eh. Mama, tala, Nzambe apesi biso mokumbe, tosala boye." Omoni ebale toujours en mouvement na bajeteki. Soko banimba dia lubi, tosala boye. En tout cas, il faut likambo wana esalama. Soko ndenge totalaka na ba ex lepori, tekasala lubi, tokosala boye, esalami na sando. Soko bamutu akabo batelami eh, likambo wana balingi esalami nyonso to wana kopesa makasi na lingomba, pamba te biso ali baorphelin. Donc mosala nyonso ekosalama awa ya solo. Ngai nakoki kondima matiti boye sadi na butu banda ntango na bandi kosala contrôle ayeyaya, ngai namoni motima na ngai ekomi na matiti na kati. Se ndenge nini ya kolongola yango? Pamba te nakoki kondima te oyo ezali lokola na molimo na ngai ezali ndenge boye. Ngai nalingi te na esika boye tozala na matiti, tozala biloko ya kolia. Moto nyonso aye awa amona ete ee bato oyo baza kotonga mokili mwa sika. Tata alobi botonga mokili mwa sika, me bokomona pasi, kasi balinga balinga te, bokolonga. Wana yango nde kopesaka ngai encouragement tous les jours. Ngai nakozalaka tranquille te soko nakomi na plateau te, naza na esengo te. Bato banso basi bayibi malamu te, ba kimbangi ce sont des grands travailleurs. Eh bien malamu nde ezala kaka be eh, bapesa biso grand travailleur baya kotala awa eloko ezali te awa, nakoki kondima te, maboko mazali. En attendant biloko oyo bikomi en panne en panne, nayebi malamu nde Satana mpe asalaka. Satana mpe soko akamati tracteur ake kosalela yango, yo mutu oza na misu 50 te, okenda komeka tracteur ekotambola na yango te, olinga olinga te, bango bakangi. Tokotala biso soko esika nini bakokende. Yango wana nakokaki sango ndenge ba tracteur na bino ekufi, ezali kaka bomekami. Boni, totika bango? Totika bango? Oh oh, soko totiki bango, bango base ah! Tokanyo bango ndenge basengi bolimbisi. Nabetaki ngai maboko te, pamba te ngai esali ngai mawa. Mpo na nini? Eh, ndenge toluki tozwa camion, camion ekei na Kisasa po ati azwa bato wapi? Eh, pardon, na Braza ekoya na bamama 20, toujours bato oyo bamipesi. Ah, bato misato, ah, mawa. Or que ezali te bamama na ngai, mpamba te mama Mwilo amonaki mpasi po ati abokola ngai. Bino mpe boza na mpasi po ate bobokola ngai. Mama alobaki ete, Diangienda, tala, tala, tala bamama na yo. Likambo wana, soko nakanisi, nabandi kolela. Nazali na foto eza na ngai na poche awa, esika nyonso tu nakende naza na foto na mama na ngai. Ntango aya koloba na bamama, Diangienda, tala bamama na yo, bamama, tala mwana na bino, foto wana eza na ngai esika nyonso tu nakokendaka. Soko nakanisi likambo ya Nkolo Yezu na kulusu, alingi kokufa na ye, kasi mame, tala mwana na yo, mwana, tala mama na bino. C'est-à-dire soko nakanisi likambo wana, vraiment pasi. Donc bamama, bino bakoki kokokisa mama na bino soni te. Mama wana ezali mama na yo, azali mama na ngai, ezali mama na batata. Batata tokozalaka mwa ndenge mosusu, batata tokozalaka trop lent. Yango wana soko tosali nsinsani na batata na bamama, ai, bakotalaka bamama, bakovweta biso, batie biso na kitunga na bango moyen te. Mpona nini boye? Po ate ozala kimbangisi, ozala na vocation. Soko vocation ezali te, moyen ozala na kati ya ngomba na biso ezali te. Yango wana bamama, boya watala bantiti boye, nakoki kondima te. Sikasika boye bokamata bakongo, ale bokenda kolona manioko kuna, pamba te mabele mango Nzambe apesi yango richesse moko ya kokamwa. Nde awa lisusu toti te, toluka nzela tosomba lisusu kamino mosusu, pamba te bamama ya Kisasa sikasika bakoyela bino pendant la semaine prochaine mwana classe akumi awa, pamba te tosi tosengi laissez-passer na bango. Soki ezwami, tokokani na bambuta bakomi na Brazzaville, baye na bango, batikali 15 jours awa, basali mosala, ta bakozonga abe basi bameki baya. Soko baye te, bamama na ngai, ah. Donc solo na ndimi bakoya, pamba te tosi tosepeli likambo wana. Sikasika likambo ekosala biso mpasi, esika kolala na butu. Natali esika mpona mbula elibetaki, esalinga mpasi. Kasi c'est-à-dire ezali kaka likambo tata Nzambe, ezalaka mpasi. Awa namoni ndako oyo tozalaki kolala. Ah, moyen te, ndako ya ndenge boye ezali te. C'est-à-dire ndenge basalaka bandako ya quatre coins, bandako na biso ezalaki ndenge boye. Bon, wana na likolo, c'est-à-dire na mwangu mwangu itoloki na yango. Bon, kitungo kuna na coin kuna ekufi na yango, kuna mpe ekufi. Ale, Esali boye, coin moko ezalaki malamu nde matiti matikalaka lisusu intact. Tango mbula ezali kobeta, mama avandi na coin esika wana mwa matiti mazali, biso toye kovanda tout autour ya mama. Alors tokamati ba sac tolati tozimbi boye. Eh bien, mbula ekosila biso esika wana, ndako nyonso tout esi epoli, kasi esika wana tovandi ti mbula yango esili. Tango tobandi kolela, mama maye mpe babandi kobima na miso, abandi kolela. Ah, ezalaki mobeko batungela biso ndako te, kasi soko biso tobandaki, ngai nazalaki na mbula mitano, nakobosana te likambo wana. Ngai nazalaki na mbula mitano, papa Mfumua Mbanza azalaki na mbula sambo, kasi totungaki ndako ya mama. Tala nano na ndenge na pasi wana. Kasi soko tobandi kolela mingi, papa tango akoya, ee Mwilu, oh, ale pesa makasi na bana, mikobanga na bino te. Oyo nini oyo? Bopoli, bokufa na bino mpe te. Bilamba mpe bizali te, kasi bokokufa na bino te. Kobanga te. Bilamba ya kosalisa biso. Ntango tokoki boye, tozwi makasi. Bato mosusu oyo bazalaki ba voisin na biso, soko bazali pamba te balabala ndenge ndako ya papa kulutu ezali kuna Ngombe Kinsuka, eh bien oyo brike etikala kaka ti na mokolo mwa lelo. Ye azalaki voisin na biso, kasi ekoki kosalama te mama abima na ndako na ye esika wana tozalaki boye mpo te tokenda kobomba na mbola na ndako ya tata wana. Ezalaki mobeko, bazalaki kosurveille ndenge mosusu. Vraiment mpasi wana nakokamwaka ntango namoni mbula ndenge bato bavandaki, natala ba musiciens ndenge bavandaki, esali ngai mpasi kasi epesi ngai esengo. C'est-à-dire Nzambe Tata vraiment akosaka te, rappel na ye akosalaka biso mokolo na mokolo. Tala souvenir. Kasi soko natali ndenge mboka ekoya mikolo mizali koya na liboso, oh, alors nalobi solo, Nzambe bomekami ya boye, bamosusu bakoki kondima bomekami ya ndenge wana te, kasi elingi ye tika te esalama. Yango wana bamama na batata tozala na biso na boyokani, pamba te tozalaka bekomba ntango oyo Nzambe apesi biso nzela totonga lingomba na ya suka. Ba batiaki biso na beton, bake kokunda biso kuna. Kasi na 1956 banzembo bobu tata Simon Kimbangu anungili yalaka yala munza ya mvimba, bato oyo bazala koyoka biso balobi, ah! Aloni bato yango bazalaka liboma, vraiment liboma, yalaka yala moto asi akufaki na ye, kasi yalaka yala. Ah, Nzambe, bato oyo bato bafundi bafundi moyen kanga biso lisusu ezali te. Lelo oyo ntango tomoni bamindele batondi na ndako na ngai, ndoto obi ezali ya solo. Sikasikawa balobi nde solo. Bamama bino moko ya Brazzaville bokoki koyiba te bato mindele wana. Esengo bango bamonaki ntango bakotaki na kati na esika na biso na kobondela. Me bino moko moyen te, pamba te yo ovandaka na kati na ndako, ozali komona likambo te. Kasi bango bato balongwe mosika, ntango bamoni soko eloko nini bango bamona, ngai moko nayebi te. Me ntango bakoti esika tokosambelaka na plateau de 15 ans, bamama batata e bamoni nano te ndenge baangelu bazalaki kuna. Ya ngai miso makufa, yo na ngai miso makufa, moyen komona bango ezali te. Me bango bakuku kobusana lisusu te. Yango wana okomona kaka basengi papa tinza biso ba pasteur spirituel na bato ndenge boye, natinda ba pasteur na ngai bakende koloba mongongo nini kuna. Donc tokitisa motema, tokitisa motema. Mokolo mosusu tokosala makambo oyo esalami nano na kati na mokili te. Pamba te epesamani biso nzela nde totonga lingomba ya suka. Tika te bolimbisa ngai, nazwi mwa ntango molai, ezali mosala. Tobondela. Okomi ya Tata, Mwana mpe Elimo Santu, ya solo tosi tooki. Ba mama na bana basengani pardon. Papa, bolingo na yo ezali monene, opesi biso mbula mpo ete osokola biso mitima butu mobimba. Mayele na biso matamboli makei esika ndenge na ndenge. Ndenge nini boye?